Mama Malembe, président de l'électricité, a salipé l'eau comme mon côté. Ngai naza kotuna kaka lokola Yesu. Oya sala nanu likambo ete aka matalibanga abamba mwasi wana. Oya zana makambute ndenge chala mwana lobi atombola musapina ye. Toyoka na bien. Mobali ya vandela mwasi moko banda babota mama na ya bota ye kombo na ye nani na lingi ko bolukela nga mukili oyo nyoso tu mobimba. Epa ba mindele epa ba mindu bipa nyoso Bozwe langai mobali oyo alala na basi mususu pembeni a par mwasi na ete bongo ngana kanga munoko na ngali bela timu kolo na kukufa na kufungula sumu munoko te bacha president kufisha bintu bachini bari muntu mukaji ki muntu mulu mabundi bari mabonsi to ha Felix muntu mukaji nyema yo sidi yakula tous ces gens qui parlent qui n'ont jamais couché avec une femme ailleurs. Qui sont-ils? Qui sont-ils? Bananouan, batombole misaki. Oya yebe loko mokote, abamba Félix Libanga. Oyo a yebi mwasi moussouste, abamba Félix Libanga moutu aliboso, biso totale laye. Basango bazo lala na basi, ba pasteur bazo lala na basi, ma soeur bazo lala na mibali. Qu'est-ce que c'est que cette histoire? Qu'est-ce que c'est que cette histoire? Hein? Tant que Félix a zakobota na bana, nani, mwasi wana zaraki wapi? Nyakero zaraki wapi? Lere ya zakobota bana na mwana mwasi, nyakero zaraki wapi? Lere nde nyakoro ayebite kuna nde sika, François Beya, yo lala na mwasi mususu te, ande uri ya mwasi na kutubwasi kula lalimu lumo muka jimuko abuto, ande wala muka jebo Beya. Ujumu senji. François Beyo di musenge musenge mulela bibi kuzimo mwebe mwebe bakava muswa mbahansi bakukulele to ubumeme nyina kulu mukulelela mwemana nakulu uri mumva se wakumata hansi kibona kwa di musenge munivuaye François Beyo tumuswa bela mukajeba François Beyo yo vandela kama sina yo ulala mwasi msusu pembeni te François Beyo toi dina jamais kusava ki notre femme en dehors de ta femme ta mama ta accouché debout elle n'était pas assise ou couché comme les autres femmes le font mama na yo abotaki yo ya kutelema abotaki yo abandaki na sete yo François Beya na batu ya ba DG mnyoso na ba mbwa nyoso tu ya ba sécurité vous êtes tous des chiens comme les Camerounais le disent vous êtes tous des chiens puisque vous êtes des hommes comme Félix Félix de bolingo botika boti ya mwasi bolingo tia Félix akoma mwasi banyanga la kat ba me ba nyoso ya Congo boza ba mbwa vous êtes des chiens vous avez des femmes gauche droite qu'est-ce que c'est que cette histoire de Félix. Félix a comme Monsanto, David a dit, il a demandé le pardon pour tout le monde. Seigneur, ceux qui ont tali, ma soumou na biso moutou mokote, n'impap akobika, moutou mokote. Mais makila ya Yezu, dena sengi pou elata biso nyon sotou. Makila ya Yezu, elinga biso nyon sotou, pona isu kule biso ma soumou na biso. David l'a dit, que mokote akobika. Mutu mokote akobika puisque mutu nyonso tuza musumuke. Mokote akobika. Botika Félix tranquille. Bino nyonso boza na kati ya réseaux sociaux, boza ba senzi boza ba nyama boza ba mbwa. Botika Félix tranquille. Aza mobali lokola bino. Aza mobali lokola mibali nyonso tu. Biso nyonso e mibali na biso ba la pembeni na ba simususu. Biso nyonso e ba mibali na biso ba bota pembeni na ba simususu. Likambo nini yango? Likambo nini? Qu'est-ce que c'est? Likambo nini? Boutika Félix est tranquille. Je vous demande de laisser ceux qui binou bosalana likambote bo tombo la siko libanga bo bamba Félix. Ndenge Yesu atunaki bawe bakende kufunda mwasitala salaki kikobo. Bo tombo la libanga bo bamba Félix. Na lingi ojo oyo. E koma na matoi ya mobali na mobali ya Congo. Ozamu Congo, ozamu Ngala, ozamu Luba, ozamu Swahili, ozali Muyaka. Ha? Puisque ba yaka nde batu baza kotombo la peba makamunyusu oza muyaka puisque zala kako finga tusoku olinko fungula munoko na mboko yiba kufunga kaka muyaka ata oza muyaka oya lalina na mwasi mususu te atombo la musapi oya zana makambu te atia musapi na likolo botika Félix tranquille vous êtes tous des imbéciles tous les hommes du Congo vous êtes tous des imbéciles botika Félix tranquille toyokani abona tandeur salut.